na nyonso ya bandaka koma kino na suka parce que comme on est le Dieu de œuvre achevé musala nyonso ya bandaka akoma kino na suka oui comme on est alpha et oméga tout PC bongo merci bisou basu pato kotabili susu nakati ya tongalela au bien-aimé le Seigneur comme sans ambelongo na biso baso ngoto peso merci na kata tongalela tu comme tant gwenda bokonda nzambe quelle que soit ma circonstance quelle que soit ma attaque quelle que soit ma menace quelle que soit ma calamité quelle que soit ma contre-attaque non seulement ni satana to nzambe yoza di loba ya suka yondo zali mokonzi pe yozali mokokisi na nyonso komisa bana na kata tongalela nzambe wape pesi biso souple de vie mingi babela ki malade to beli bala mokete mingi to zaki na bangolo bi ba komina biso biso mukola na tenkolo mi osali biso bola mo Seigneur Jésus Christ to mela na kat na bomo to mona bongo bana na biso to mona mibali to mona basi na biso pe to mona moyi pe to tambola makolo mibale mingi makolo zo salate mingi maboko zo ningana te monoko zo funga mate miso zo mona ta moya pamba te mi osali biso bola mona kata tonga lelo pourquoi ne pas t'adorer pourquoi ne pas t'exalter oh bébé pesant à merci place au kutami parce que la parole déclare que tout ce qui respire glorifie le nom de l'Éternel Dieu wazanabo monakata tonga lelo ezanani ezangai na yo bien-aimé le Seigneur quel que soit problème quel que soit circonstance ozotombola kaka nzambe pese lokumo place au kutami pese lokumo pour la fidélité pour la bonté na ye pese lokumo pour la bitumba zo munda zo longa pese lokumo pour la moya ngalisi pese lokumo pour la souffle de vie atekelio pese lokumo pour la santé na yo ozo pese lokumo mobula mikata ba petrola mi akumisa ba pona bolingo na akumisa ba pona loboko na nguya bitumba nyonso ya bunda kato kasango te balonga ye mobudi na kala waloba ils vous feront la guerre ils ne vous vaincront jamais atana kata moto ya zali nzambe atana kata ma ya zali nzambe aloba ki okotambola na kata na mai komela ote okotambola na kata moto kotumba ote c'est l'Éternel Dieu que nous invoquons ce matin yona tozo kokumisa na kata mokola lelo béni le Seigneur vous opessez merci de combat l'Éternel est ma lumière l'Éternel est ma force de qui aurais-je crainte de qui aurais-je peur avec toi j'ai franchi les murailles avec toi je marche de victoire en victoire vous en avez bien sur la kata mokola lelo béni le Seigneur azana biso et longo vous opessez merci vous otombolae oh béni pese lukumo banzambe ozana bama tokima wapi epana ono sozali same tokima wapi tolonga pona tia na yo tokima wapi yo bundela biso tokima wapi nyonso biso ezala maboko na yo tokene wapi mosika na wo diwa mosika na wo kozanga mosika na wo kokelela mosika na wo libebi mosika na yo nyonso ya tenebre kutami pene na wo elonga pene na o lupiko, pene na o lisiko, pene na o pole, pene na o mwinda, pene na o gloire, pene na o puissance, éternel notre Dieu. Oh mama pesa nzambe loko mo place okutami na kata tonga lala. Banguna balinga te nzambe na biso azali nzambe. Mokili endima te nzambe na biso azali nzambe. Mokili egoma la te nzambe na biso azali nzambe. Te ko tombola likolo ba définition ya satana, likolo manduki, likolo babongisi nyonso ya ténèbres, likolo ba incantation, likolo charme. Oh kombo pese mena biso, kombo leki bonganga, kombo leki kisi, kombo leki magie, kombo leki ba totem, kombo leki ba cérémonie nyonso, ba mvute mana forme nyonso. Te ko tombola kombo no koleka bontoki, koleka maladi, koleka nyonso ya ténèbres. Oh beli me place na kata tonga la. Ozo tombola kaka kombo ya Yesu Kristo. Oza kweleve bonté pe miséricorde ye. Ozo matisa mongongo place ozali. Oza kotala bongo bonene ya Yesu Kristo masia. Musala ye kuluse salama. Olikora ngomba kolgota yorobaki nyonso ekokisama pona biso to longa, pona biso to bota, pona biso to bika, pona biso to bala, pona biso to sekwa, pona biso to bika na kati na sango kilio. Libera. Et te kopeso merci, te ko kurono lisusu na kata tangalala. Biso baso lokola moto moko en direct ya radio télévision pe du soir mokili bobima te ko matisa wa biso lokumu wa bito mastondo wa biso mashanjo ekene ko punja. Ongwenda boko zero place okutamira kata tangalala. O bebele leside biso baso lokola moto moko to ko matisa ngwende na ye koleka bokono, koleka soloka, koleka bontoki, koleka bonganga. Tozo tombola komona ye, bana ko tombola komona ye, élevé comme Jésus, maman boliro nguna ngai, élevé comme les rois des rois. Vous avez levé comme na ye, les couleurs conséquences nyonso, les couleurs bando tobabe, les couleurs douleur, les couleurs souffrance, les couleurs humiliation, les couleurs moquerie, les couleurs célibat, les couleurs stérilité, les couleurs chômage. Vous avez levé comme Jésus,
Élevez comme Jésus kakanakata tonga la. Ozo batisa kombo na ye. Likolo nyonso. Yaba contre-attaque. Likolo ba attaque. Likolo menace. Likolo complot nyonso. Likolo réunion bondoki nyonso. Likolo ba connaissance ba jugement. Élevez kaka kombo Jésus. Oza ko élever kombo na ye. Bana ko tombola kombo na ye. Lubanza boza monene. Bana ko tombola kombo na ye. Lubanza boza miracle. Bana ko tombola kombo na ye. Lubanza boza pouvoir. Oza puissant. Oza redoutable. Okutikana nzambe li pena libela. Nana ko bunda pe kolonga yo. Nana ko kitisa ona ngwende place ozale. Nana ko longola ekotete na mutu na yo. Nana ko buka ba dekre na yo nzambe. Ozali nzambe wakangisa likolo na mabele la bonzambe na ye. Otolisi mokili bobimba. Nzamba pembeni nzamba mosika. Nzamba tango nyonso. Ozala ka nzambe bisika nyonso. Ozala ka nzambe makaku nyonso. Ozala ka nzambe na tango nyonso. Ozala ka nzambe bisika nyonso. Ozala ka nzambe na circonstance nyonso. Ozala ka nzambe na problème nyonso. Ozala ka nzambe partout tu es l'éternel et Dieu. C'est toi qui contrôle les temps et les événements. Zoa lo komuna kata tonga la la. Tozanya kopesa yo. Zoa lo komuna tonga la la. Tozanya kozongisa. Zoa lo komuna tonga la la. Tozanya kopozela yo. Mobateli mitema. Mobateli mapota. Mobateli mabala. Mobateli ba santé. Mobateli nyonso ya malamu izabere yo nzambe. Soki kobatela ti o kobatela mpamba koloma moy. Yo batela kibiso na botala la. Contre ba attaque, contre ba menace. Tambuni yaki pona ko beta, pona ko sima nzambe yo tala zo seka bangona na biso parce qu'il est écrit l'Éternel sur des méchants. Oh bébé le Seigneur, vous pesa nzambe berse la katia tonga la la. Vous couronner nzambe place aux alliés. Nzambe monene mosusu azalite le kola yo. Nzambe abikisaka mosusu azala kola ote. Nzambe alobaka mosusu azala kola ote. Nzambe yibibiso na makombo na biso mosusu azala kola ote. Nzambe yokaka no sabo mosusu azala kola ote. Nzambe pa musaka ba pezo la miso mosusu azala kola ote. Nzambe alibisaka pa bosa yi mosusu azala kola ote. Oza seyo moko na mokili mobimba. Na sekuna yokaka na likolo kaka yo. Awa na mokili kaka yo moko nkolo. Yo to boni place ko kende te. Place ko luka ezate to ko luka wapi parce que nous zala ipa na yo. Musika na yo yoko ezate pene na nyonso zoma. Yo ko peso merci. Tonga la la. To ko lever yo. Zala nzambe na biso bileko na bileko. Zala nzambe na biso na butu na tonga na poko tekala nzambe. Tokoka bwana na oli susu te. Plateau komi na plateau huti. Oyo plateau komi pembeni kolo. Toti musika na kata mo kesene. Toti musika na kata biluka luka na bonganga. Toti musika no tozalaki na kata masanga. Musika no tozalaki na kata ya bakisi na kata bundumba. Musika no tozalaki na kata loyenge na kata muziki. Bakoka kolia biso te tango tozalaki musika na yo. Bakoka koboma biso te tango tozalaki musika no. Bakoka kotia mutu na biso na kata na sanité tango tozalaki musika na yo. Bongo lelo tokomi pene na yo. Tokomi kati na yo Yesu. Nzambo asimili likolo na mabele. Nani akolia biso? Nani akomela oya biso makila? Nani akolongola biso na kata sa mokili yo? Osibi nyonso na ngoya loboko na yo. Mokili na biso nzambe na biso za kosala. Obeleme place ozali. Oza kotala monene na nzambe. Nzambe abomi molimo na loboko na ye. Nani akolongola yo na kata loboko na nzambe? Nani akopikola même suki ya moto na maboko na nzambe? O place ozala tanga la mama. Oza ko glorifier nzambe. Nous ne combattons pas pour la victoire, mais nous combattons dans la victoire. Nous sommes longa, nous sommes bonda kaka bitumba, poto bunda, mais elonga za kati na biso, elonga za pona biso, bitumba za yankala, elonga za pona biso. Mama pesanta me merci. Yesu asalonga, alonga bitumba, il a sera 2000 na ngomba kolkota. Uzo pese kaka merci. Tombole kaka pona elonga likola bondoke, elonga likola bonkanga, elonga likola maladi, elonga likola célibat, elonga likola limitation, elonga likola coutume, elonga likola blocage, elonga likola banyoka, elonga likola mvutema, elonga likola malédiction, elonga likola alliance Seigneur sobo kesene, elonga ta biso, kubisa barakata tongwala, banda ko matisaye, uzolonga nakata ko banga, banda ko matisaye, uzolonga nakata kolela, uzako matise, banda ko longa nakata kolenga parce que Jésus-Christ est avec nous. Oh béni le Seigneur, uzako proclamer ma bienfait, ma bonté en Zambie on a place uzana kata tongalela, uzotombola monene en Zambie na kata chambre na kata hôpital place uzali béni le Seigneur, koyoka te obazola kisaura badoto, koyoka te onzo tuneza kuruba, kota la douleur wana te, kota la souffrance wana te, mais la musala ekulu se salama, nyose kokita wana komba kolkota. Il a dit tout pouvoir m'a été donné sur la terre et au ciel, et voici je serai avec vous jusqu'à la fin du monde. Yemokoroba qui que vos cœurs ne se troublent point. Croyez en moi et croyez en Dieu. Oh
périmé le Seigneur na tombalala ozotala kaka musala ne kuluse ozotala kaka place nyonso ekoki sama place babaka ki yeso place batuka ki epona yo place bafika ki epo yo bikisama place bazokisa ki epo yo bika ozako proclamer gloire na ina kata tombalala majesté na kata tombalala nous les couronnons ce matin biso passe kombo kumama biso passe kombo netolaba biso passe kombo epese bela biso il a des salis à aucun autre nom au nom de Jésus tout genou fléchit sur la terre au ciel tout genou fléchit en son nom mabolongo no sezo kitana kombo na ye kombo epese bela biso kombo ebundela kabiso kombo epese bela biso kombo ebatela kabiso kombo epese bela biso kombo ebrisa mariance kombo epese bela biso kombo ebrisa ba malédiction kombo elonga kufa kombo elonga bokono kombo elonga bonkonko kombo elonga bokoko elonga nyonso ya tekemea wiza kombo eza na kati na biso yo toko peso merci na kata tambalala merci pour la présence ta yo merci pour la fidélité na yo merci pour la amour na yo nzambe na biso za na bamoy nzambe na biso yo salaka nzambe na biso lobaka otelemesaka biso plateau kwei olamusaka biso plateau lali opesaka biso akasi plateau lembe parce que ozali nzambe yo lunga olobaki ngana lunga boko longa elongo na ngai otoza na yo elongo ozala kati na biso Emmanuel Dieu parmi les hommes nous te couronnons encore ce matin nous te bénissons les rochers des âges nous te bénissons les fils de la vie nous te bénissons les créateurs du ciel de la terre nous te bénissons les commencements l'alpha et l'oméga nyoso bandaka komaka kilo na suka musala nyoso bandaka okomaka kilo na suka lokolo so bandaki okokina biso kilo na suka na biso eza elonga suka na biso eza le sali suka na biso la vie éternelle parce que tu sais côté kata maswa na yo maswa no tika kaboto moko te na nzela maswa no kumaka biso kina na libongo final la vie éternelle esika ibonga na biso esika ya biso ibomama esika bitema na biso kozala elongo no mikno kona bileko kumisa ba pona place opesi biso kumisa ba pona place opombeli biso boye bele kata ba peto la be no kumozonga na boka na yo na kata tongala uzopese bongo merci. Oh, bien le Seigneur, Zambaza malamo, aux otombola et bongo, Zambaza na pas moi, aux opc merci place aux alliés. Peki ko senga mawa, natangala la. Vous savez bien qu'on attangala la. Vous opousa makati na maskulo na yi. Natongala lo tala nyoso. Vous akati na yo. Vous senga mawa pona distraction. Vous senga mawa pona tango noso o likisi musika na ye. Ensemble de l'eau zu bundisama de l'eau sosoli de l'eau comment regretter donc comment regretter batango na lekisa kina mokili batango na lekisa kina bakati na basanga batango na lekisa para koteka nzoto na pona ko kabela nzoto na ba oyo bazala ki mibali ya vila ngati ba o bazala ki ba sa vila ngati nkolo na comment regretter ce que na yeba ki ote mais na sala ki nyoso na sala ten nkolo yokilanga mawa pona sangana kina nzoto na sakana kina nzoto na ngai na sakana kina tango na ngai na sakana kina bolenge na ngai limbisa ngai lelo na comprendre que na luka ki musika na luka ki place aux alités na luka ki musika na kata masumo mezuka ni uza na kata maloba na yo kolona bomwa yo na ta ko subir le loba échec na subir ba déception na subir ba trahison na subir ba maladie ma kamba motino zambe pour azala ki musika na yo pousa la pembeni na ngai nazo pousa la pembeni na kata tamba na ko mikiti sans zambe utala te famille ngana bota mi famille pour toki famille abo kese de famille ténèbres place ngana bota mi korona ba mo nazala ki musika na yo zambe na ba mo na tamboli na nyamo na tamboli na kata kokosta na kata potumba na tamboli na kati na misala mabe Seigneur Jésus you pinginga na ukimongo na yo et on a poussé ma lisusu na kata tangala la comme boka na sama kolona au Seigneur Jésus limisa ka pona négligence limisa pa na ko sanga ko tosa yo nzambe na luka ki délivrance ko luka na makasi na luka ki délivrance na mbongo na kanisa ki basomba ka délivrance na mbongo na kanisa ki basomba ka guérison na mbongo nkolo nzoka de nyonso utina bolingo na yo na zela ngolo na yo nkolo limbisa ngai parce que la tosa maloba na ote nazoki maloba no lokola maloba ya nganga nazoki maloba no lokola maloba ya moto nzoka di maloba na yango ekela ki likolo na mapele na négligence ki maloba na yo naza ko subir ba conséquences ya
Deutéronome 28, malédiction na malédiction. Na misala na nga, na libala na santé na nga, malédiction na malédiction kolo. Lelo na zonge ipana yung kolo limbisa ngai. Limbisa ngai kolo. Parce que na tiki kundi mananga pa ya moto. Na tiki kundi mananga likola mukanda na ngai. Na tiki kundi mananga likola mobali na ngai. Na tiki kundi mananga likola voyage a poto. Na tiki kundi mananga likola commerce na ngai. Na tiki kundi mananga likola CDI na ngai. Na tiki kundi mananga likola contrat na ngai. Lelo mko naza humilié, naza pongo na oppression, naza humilié, naza na échec permanent, naza na divorce total, naza na kata ko waya nkolo. Yokelanga mawa. Limbisa ngai pona ba faute na nga nyonso. Yokelanga mawa. O bemele Seigneur. Isinga zambe mawa na tonga lala. Ibisa zambe na kimuto ko kutambola yambola. Kuyambola nanga kuyambola likolo. Naruka cho likolo. Naruka kama balona chaka na misala te. Nabanga kananga komo na yote. Mina banga ka kombo ba pasteur. Nabanga kananga yote nzambe. Mina banga ka miso bato. Limisa pona via hypocrisie. Limisa pona zanga consécration. Naruka ki délivrance sans repentance. Naruka ki libala sans kobongo na motema. Libala mona perdre yango. Dans le cas qui est élévation, sans consécration, élévation on a perdu yango. Nous sommes là qui est kolo, na makas na moko, na maile na moko, nyonso esi bonga, nyonso esi bébé. Lo na zonga sa makolo na yo, kolo sokola ngai, limbisa ngai na o nyonso ezaki kati na ngai, na marche na ngai ezaki malamu te, na comportement na ngai ezaki malamu te, na habitude na ngai ezaki malamu te, na ba pensée na ngai ezaki malamu te, na émotion na ngai ezaki malamu te, na kosambela na ngai ezaki malamu te. Yokilanga mawa kolo, ozo senga mawa place okutami. Implore la grâce de Dieu, la miséricorde de Dieu. La tangana lonza basalo bolamo. Ya sori kilo mawa. Ndome kotika ngate kolo. Na mitungisa kinga moko kolo nzoka ni maso na maboko na yo. Na ine koloko musika. Na place na maboko abatu. Confiance tanga babondi la ka pona tia ngai. Confiance tanga bacha kanga maboko mikolo nyonso. Confiance tanga bapakola kanga mafuta mikolo nyonso. Ngambo kona ponde la kate. Ngambo ko via ko tanga baloba ezala kate nkolo. Lelo la sosoli na komiko gêner. Na sosoli na komiko la mokana ba 5h du matin na zolo ko Seigneur. Masusu balali pongi melero ngala la moki na 5h du matin zolo ka yo Nzambe. Kotika ngate. Mona na kate na fina ngai. Kotika ngate Nzambe. Oh, bébé Seigneur, il s'en amène à son lukao. Na 5h du matin, dans la muto kolala na kati na kowet. Lelo na koma ko kata pongi pona lukao Nzambe. Mokota lukayo, pesa ko kota na yo kolo, kota na ngai. Oh mama, solo na Nzambe lokola mwana solo na kana papa. Nzamba zo kalo sambo, ibisa Nzambe kota na ngai. Nzamba prière à 5h du matin. Tengina mona bokas na yo. Ngena mona bolamu na Nzambe. Kotala mapena ngate Seigneur. Metala nkolo motema ngana pese pa na yo. Talela nga na sama kila na Yesu Christ Messiah. Talela nga atana tina. Ya onos na zakula mukana 5h du matin. Na bila za mutu mabeki. Na bila za musumoke. Bila na posa na bongwama. Na na posa na tika nyonso. Ya kuna zo yambola. Ya kuna zo bimisa nyonso. Parce que na boy ko continue viwana. Na boy ki ndoke. Weza kati na ngai. Na boy na zala utilisé par la sorcellerie. Na boy na zala contrôlé par la sorcellerie. Na boy na zala ki ndoke. Oya conscience to ya inconscience nkulu. Ya kuna zo bimisa nyonso. Nyonso na mikolo nyonso zo bimisa Seigneur. Na zala ki mwana moke na zo ki kindoki te. Na komi mukolo boy nkolo. Kindoki eza kati na ngai. Nkolo ebima. Ebima na zo ki kindoki na kibo mwana na eba kite. O pele me place oza na kata tonga lelo. Ozo funga bali poso ya Nzambe. Ozo pisa Nzambe so na zala kindoki. Na zo kiango na kata libo mama na ngai. Nkolo na lenyango te. Ebima na kati na ngai. So za kindoki bapesa kana bo mwana nkolo na sina kolo na ya bilo lokola mokolo to bikise. Kindoki ebima na kati na ngai. So na zala kindoki na ngai na kata siko yo na tango na zako bolela na tongo. So kindoki za kati na ngai nkolo na sina yebi makambo na yo. Na sina yebi maloba na yo. Na sina epa na yo. Yesu nganga milimo. Yondo limbisaka. Yondo bikisaka. Nkolo longola kindoki kati na ngai. Longola misala oya babekati na ngai. Na boy yango. O nyuso za kati na ngai. Ona mona kana zo pumbwa. Ona mona kana za kolia misuni. Ona mona kana za na kata isiko ngana yebite. O kindoki na mona kamikolo nyuso na ndako luponga fami. O belebela lese za ko fungo mana kata tonga lala.
ozala kisanzabe ba symbole nyonso ba sina kindoki nyonso kindoki ese kibisinga maele la moto kindoki efalisanga na distraction bilembo kindoki na katanga nkoloki nazo mona ngo naza moto maele kimaka tango nyonso naza moto na lingi distraction mingi naza moto na lingi pongi mingi oza bilembo kindoki za katila nkolo bimisa kindoki za katila ngai oza kata makila mama na ngai oza na kata makila bakoko na ngai mama bundela na tangala la implora kate tena tangala la zamba bimisa bontoke za na kata makila bimai bondoke za na kata nzoto nanga epimai nkolo zo pondela na tangala la nkolo zo senga mana we ekita nkolo zo pondela misirikono ekita mama senga mawana nkolo mana nkolo ekita bezobela la makila la puissance dans les sons de l'alliance nkolo zo senga makila no sokola ngai makelo kene kolongola biloko nyonso za kati na ngai oyefandisa kindoki oyepesa nzela bandoki bakontrole ngai oyepesa nzela nazala utilize na kindoki nyonso za kati na ngai oyepesa nga badistraction oyepesa nga bacomportement ya makambo onga nasalaka makambo oyo olingi te nzambe oyepesa nga motu makasi oyepesa nga loyenge oyepesa nga baposa babenkolo nazosenga bongo mawano ekita likolo ya bomona ngai obeza kosenga be mawa na nzambe beza kosenga makila oyo esopana na nkomba makila na Yesu Kristo Masia la puissance dans les sangs de l'agneau makila na Yesu Kristo Masia mama bondelo longola ngai na tongala la uzako pele les sangs na tongala la uzako senga makila na tongala la uzo bondelo longola ngai uzo senga makila uzo bondelo longola ngai uzo senga makila la puissance dans les sangs de l'agneau la puissance dans les sangs de l'alliance makila oyo sofana na katna ngomba Golgotha uzo pondela uzo senga makila les sangs de l'alliance les sangs de l'agneau et sopanela ngai elongola bilembo nyonso et sopanela ngai elongola pouvoir nyonso et sopanela ngai elongola autorité nyonso et sopanela ngai ebibisa misala nyonso ya bondoki ezana kata makila ya bondoki ongana potama nango ya bondoki obalesa ngai ya bondoki obamelisa ngai ya bondoki oba transférer na kata ngai na nzela ya bandoto na nzela ya moi o mama bondele longola na kata tonga lezo belela bele makila et la puissance dans les sangs de Jésus et puis ça qui ndoki na kata makila et puis ça qui ndoki na kata conscience et puis ça qui ndoki batiliza kangai qui ndoki no se contrôle ka molimo na ngai o nyoso pumbusa kangai o nyoso bimisa kangai nazo bondela na tonga la nazo belela makila na yo et puis ça qui ndoki nyoso za na kata makila na ngai qui ndoki sa attaché kati na ngai nazela biloko na la nazela biloko na mela nazela bosangane nazela connexion qui ndoki nyoso et komisa na motu makasi qui ndoki nyonso efalisanga na distraction kindoki nyonso epesanga botema likundu kindoki nyonso epesanga songi kindoki nyonso epesanga posa nzoto kindoki nyonso epesanga lokuta kindoki nyonso epesanga moyibi oh bien priez avec moi ce matin sérieusement bozo belela belema epebisa misala kindoki nyonso weza kati na ngai kindoki nyonso ekomisaka nga biloba kindoki nyonso epesaka nga kobanga kindoki nyonso welongolaka gloire ya nzambe kindoki nyonso wesala kati ya makila nanga o nyonso za kose manifester na kati ya bandoto nanga oye pumbusa kanga oye pesa kanga mabala oye pesa kanga misuni na kati ya bandoto nazo belela makila mama senga makila na tonga la makila neso kile ko kita esika loso na mikuta makana kati ya bandoto nanga bisika na pumbwa kana bandoto bisika na lamba kamisuni bisika na liaka bisika na bota kana bandoto nazo belela makila na tonga la mama belela makila na tonga la epebisa bandoto akindoki nyonso epebisa nyonso za iba cérémonie epebisa nyonso za iba passation activité opération kindoki nyonso esala bakana bola lipongi na ngai esika na kuta makana lopango na botama esika na kuta makana lopango ya famille esika na kende ke kosala musala la bondoki esika na kende ko bota esika na keta lipala na kata bondoki makila ekita kaka esika na mama bondele longo na kata tonga la makila epebisa nyonso etetri nyonso kindoki esika no sona kuta maka na mboko ngana yebite esika no sona kuta maka na banda ko ngana yebite na bato na yebite na moyi ipanga na pala ipanga na pota ipanga na salaka ezala lopango famille ipanga na salaka ezala lopango na botaba nazo senga makila na kata tonga lelo mama belela makila papa ebebisa activité ebebisa opération nyonso kindoki basalaka na molimo nanga basala
basala kana nzoto nanga basala kana makolo nanga basala kana kor nanga na amna esprit ngai na kata bontoke makila ekita kaka esikana esika bakeneke na molimo nanga esika bakomisa kanga cheval esika bakeneke na molimo nanga esika bakomisa kanga voiture esika bakeneke na makolo nanga bakomisa kanga makolo nanga ekima kambango esika bazoka maboko nanga bakomisa kanga maboko nanga mbeli po bakata bisuni o bebela leselo ko belela makila ekita kaka esikana esika bakomisa kanga mutu nanga table esika bakomisa kanga libumu nanga mbunda dazo belela makila ekita kaka esika ebebisa activité nyoso mama bonela na kata tongalela papa bonela kata tongalela esika bakeneka na bana nanga po bapesa bango kibokos na kata bondoki makila ekita kuna kaka na tongalela makila ekina esika bapesa nga dipala esika bakumisa kanga bakoli na mutu esika bapesa kanga biloko kolamba na bondoke esika bakumisa kanga ibombo o mbwa na kata bondoki makila ekita kaka esika wana mama bondila nanga lela papa bondila nanga tongalela makila ebebisa activité opération kindoki nyos basala kana molimo mwasi nanga na molimo mobali nanga na molimo mwasi nanga esika bakumba kaye esika babimisa kaye esika bavandisa ye esika bakumisa ye prisonnier esika bakumisa ye mobu na kata bondoki makila ekede ebebisa ba contrat ebebisa activité ebebisa opération ebebisa nyonso basala kana molimo nanga o basala kina butu lelo makila ebebisa o basala kina butu lobi makila ebebisa misala bapesa kanga biloko bakotisa katanga biloko balatisa ngai biloko babwakela ngai mai basokola ngai na kata bondoki biloko babwakela ngai na kata bondoki biloko bapakola ngai na kata bondoki mikumba bakumbisa ngai na kata bondoki na tongalela makila ebebisa makila etetri makila ebebisa makila etetri oya butu alobi oya butu asima lobi oya stala na butu na bandoto na ngai makila ebebisa mama pontela papa pontela noso bakotisa ezala malade ezala liwa ezala soliba ezala bututu avutema basala makila ebebisa makila ebebisa makila ebebisa makila ebebisa makila ebebisa makila da Yesu ebebisa nyoso opération nyoso activité nyoso esika bakutareke esika bakumbakinga esika babalisa ngai esika balalisa bilamba esika babalisa na ngwende makila ebebisa makila ebebisa makila ebebisa esika baitiliza kanga esika bakontrola kanga esika bapesa na musala esika bapesa na libala epesa bapesa na biloko kolia makila ebebisa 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 opération activité bontoki nyoso nanda kwa papa nanda kwa mama na mboka na village makila ebebisa esika bajija kanga esika basambisa kanga esika bakondana ngai mama pondela papa pondela makila ebebisa makila ebebisa nyoso basala likola bolimo na ngai nyoso baluba likola bolimo na ngai makila ebebisa makila ebebisa makila ebebisa makila ebebisa eza na belle famille makila ebebisa eza na bandoka kate makila ebebisa eza na bandoka immeuble makila ebebisa makila ebebisa makila ebebisa misala bondoki misala ténèbres makila ebebisa par la puissance dans le nom de Jésus parce qu'il est écrit ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau et des paroles de leur témoignage la puissance dans le sang. Merci Jésus. Merci Nkolo Rabamoy. Biki kotika siko mukola lela. Amukola nzambe. Biki bankona tikino mukola lela. Mukano no isala mankola. Ubango bakanite. Mewe yu kaninkolo. Ubango babongisi te. Mewe yu bongisi nkolo. Kuna dana posta na yo. Obama pondela na tangalala uzo senga bokalo na nzambe unusu bapongisi basali makita ba programmer po komela yo basali ba renfort baso kanisa mabe wape komami pourquoi cette timide parmi les nations se viennent penser parmi les peuples pourquoi les rois de la terre se soulèvent-ils et les princes se liguent-ils avec et contre l'Éternel et contre son ce ouais, brisons leurs liens, délivrez-nous de leurs chaînes. Oh, bémena katatangalala. Nous sommes bon volonté ensemble et salama. Oh, nous sommes proclamer contre yo. Oh, nous sommes bongi si basangani baseli makita, banganga, baseli makita, batwa famille papa ya maman la belle famille, baseli ligue, baseli ligue ya sorcier, ligue ya sorcellerie, ligue ya solo kapo ba atteindre amna yo bémena le Seigneur. Oh, nous sommes bongi si na réunion na bino, na kobika ngote. Ngolo na boy bika nyonso basali na ba réunion na bango na boy ko bika ba conséquences ba attaque na bango na boy ko bika ba conséquences ba réunion na bango na boy ko bika ba conséquences ba complot na bango na journal de l'onkolo
be mokano na o Seigneur mokano na o Nzambe yango ni esalama na ndako na ngai mokano na o nkolo yango ni esalama na sante na ngai mokano na o nkolo yango ni esalama na via mwasi na ngai na via bana na ngai ngolo kotika ngai te ngolo kopaka ngai te mama pondela na tongana la ozosenga volonté ya Nzambe bango balobi nini Nzambe alobi ils vous feront la guerre ils vous vaincront jamais Nzambe alobi il est avec toi Nzambe alobi bokalo na yende ekokisama na tongana la ozosenga volonté na ye bokolo na sengi volonté na yo pona santé na ngai pona ba démarche na ngai pona ba rendez-vous na ngai pona dipala na ngai pona ba dossier na ngai nyonso naza nango na mokolo lelo oba entretien place ba convoquer na volonté na place na kokele démarche na mosala volonté na pona ba choix na ngai volonté na ba décision nyonso volonté na onkolo esalama o mama senga mokalo na nkala na tongala la senga mokalo na nkala mokalo na nkolo esalama ataba sali makita mokalo na esalama ataba zwi ba décision mokalo no esalama ataba sali ba complot mokalo no esalama ataba zo juger ngai mokalo no esalama o mama senga mokalo na nkolo na tongala la senga mokalo na nkolo na tongala la ataba si ba bongisi masasi mokalo no esalama ataba si ba fongoli cercle mokalo no esalama oh mama poni le longo na ngai ataba juger balobi divorce fait salama mokalo no esalama ata mobali sa zui décision volonté no esalama na tangala la ata chef ya mosala entreprise alobi il faut ba licencier volonté na esalama ata ba zui décision na immigration balobi ko zo mokanda te volonté na Nzambe esalama ezala mokana préfet volonté no esalama place mokana ba twesale mokalo no Nzambe esalama mokano esalama na tangala la ozo mokano na Nzambe ba moy ataba décider balobi zebe ko sopana mokano esalama ataba lobinga na ko botate mokano Nzambe esalama ataba juger nga balobi na ko balakate mokano esalama kolo o bango balobi te parce que osali Nzambe banzambe bazala kami balete Nzambe osali loba suka loba yambo pona santé na ngai pona mosala na ngai pona mokanda na ngai pona ko bota na ngai pona libala na ngai pona ba projet na ngai mokano esalama mokano esalama Kolo baki n'est pas bon à l'homme de rester seul oh béni le Seigneur ozuzu ki sabaloba ipa Nzambe mokalo no esalama ulubaki mutokole na mutoki na ye nazala posa na sala mokalo no esalama ulubaki je souhaite que tu prospères à tous égards et que tu sois en bonne santé mokalo no esalama volonté no ezali nazala bonne santé volonté no ezali ngara prospérer na département nyonso mokalo no esalama mokalo no esalama ulubaki dans ma maison il n'y aura pas de femmes stériles mokalo no esalama ngana bota mama pondela papa pondela na tongala la o pemere Seigneur mokalo no esalama volonté mokilité weba ndoki balobite o be me proclamer volonté Nzambe esalama na département nyonso esalama na nyonso na nguya maloba na yi aloba qui n'est pas bon à Rome de BCC mokalo no esalama ngana bala olobaki vous partirez ou vous arriverez vous m'invoquerez vous partirez mokalo esalama na tongala la na département nyonso na tongala la zala Nzambe na tongala la yoba kili kuloma bele kulekana me oyo maloba ekolekana kate mokalo no esalama na tongala la peut-être ko senga bongo grâce na bonheur ibara ko accompagner yo grâce na bonheur etamusa makolo na yo grâce na bonheur ebimana kata monoko na yo grâce na bonheur ezala liposo ezala sibana yo uza ko lupa na monoko na yo na ko tambola ni sumate na li babete na li wate na accidenté na échec te na confusion te grâce na bonheur accompagner na kata mikolo na nyoso na sama kili oyo parce qu'il est écrit la grâce et le bonheur vous accompagneront tous les jours de votre vie. Oh, béni le Seigneur, vous libérez maloba ya Nzambe wana na kata monoko na grâce na bonheur et accompagner na kata rendez-vous na ngai grâce na bonheur accompagner na kata entretien oyo grâce na bonheur accompagner na laboratoire accompagner na salle d'accouchement accompagner na salle d'opération accompagner na immigration accompagner na préfecture grâce na bonheur accompagner ngai ici kana kokende mukola
lelo, accompagne-nous partout, grâce à bonheur, maman Senga, papa proclamer, la parole de Dieu est vivante, la parole de Dieu agit, grâce à bonheur, accompagne-nous, et pendant qu'au côté, pendant qu'au bima, grâce à bonheur, accompagne-nous, n'attendons au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus, plutôt que nous sarabongo réservation mokolalera, uzo mokolalera, iza mokolo pese merengai, mokolalera, tragédie kozanate, calamité kozanate, accident kozanate, lieu kozanate, contamination kozanate, nakata takuna nakata boita nakata, oh bébé proclamé bébé, rendez-vous avec la mort et kozanate, mokolalera, naza kwanile, rendez-vous na maladie, rendez-vous na corona, nanile ango, rendez-vous na accident. Nanile ango, rendez-vous na retard, nanile ango, rendez-vous na confusion, nanile ango, mukula lelo, rendez-vous nyonso, yamolili, nazakwanile, journalelo, nanile ba rendez-vous nyonso, na kindoki, rendez-vous nyonso, na échec, nanile rendez-vous ana, nanile rendez-vous nyonso, rendez-vous na maladie, nanile rendez-vous ana, rendez-vous na accident, nanile rendez-vous ana, rendez-vous na échec, na retard à musala, nanile rendez-vous na malheur, nanile rendez-vous na souffrance, nanile rendez-vous na liwa, nanile rendez-vous na poison, nanile rendez-vous na accident, nanile ba rendez-vous ya ténèbres, rendez-vous ya malheur, rendez-vous ya souffrance, nimkola lelo, est-ce que va penser que rendez-vous, est-ce que va ki awande toko joyer, rendez-vous nyonso, va fixer na 10 heures, va fixer na 9 heures, va fixer na 8 heures, va fixer na 7 heures, na 11 heures, na 12 heures, na 13 heures, na 11 heures, na 10 heures, na 12 heures, na 14 heures, na 15 heures, na 16 heures, na 17 heures, na 18 heures, na 18 heures, rendez-vous nyonso ya malheur, ya mokola lelo, naza ko effacer, oh bien priez avec moi, annulez ba rendez-vous ana, annulez ba rendez-vous ana, annulez ba rendez-vous na liwa, annulez rendez-vous nyonso na échec, basi ba chaki muto, basi ba bongisa ki uzako déprogrammer rendez-vous na malheur, rendez-vous nyonso na bokono, uzako bebisa ba lieu de rendez-vous, uzuru bana monoko na yo, nako komate isikana, isika busala ki rendez-vous, nako komate, isika botulinga mutambo, nako komate, isika botulinga filet, nako nyatate, isala mosi nangai, isala pana nangai, isala mobali nangai, ako komate, na lieu de rendez-vous avec la mort, lieu de rendez-vous avec accident, lieu de rendez-vous avec le malheur, lieu de rendez-vous avec le virus, lieu de rendez-vous avec les malaises, avec les cardiaques, nako komate, nako chamakulo sikawarate, nanile ba erwana, nanile waliwana, nanile programme wana, nanile calendrier wana, yamukola dero, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Annulez ba rendez-vous à maman, annulez ba rendez-vous nyonso na malheur, na souffrance, annulez na combone so plutôt, peut-être la faveur divine. Ezala liboso na yo, ezinga o, ezala na sima na yo, elanda yo, ekende liboso na yo, ozo pondera, na kombo na Yesu, ngolo na zo pondera, na tongala la, faveur na yo elanda ngai, faveur no ezipa ngai, faveur ezala liboso na ngai, ezala na sima na ngai, la faveur divine, elokalize ngai, la faveur divine, likula mwasi na ngai, likula pana na ngai, oh mama, bondela place oza na tongala la, faveur ya Nzambe kima kiankaka, faveur ezala ka différence, faveur ya Nzambe, exploser miracle, faveur ya Nzambe, elongo la ténèbre, faveur ya Nzambe, efongola ba porte à contrat, ba porte à connexion divine, ba porte à bonheur, ba porte à bienfaiteur, okutana batu malamu, okutana batu bakopambo, na mobali ya vina yo, na batu bakosuma marchandise, na kata journal la, ozo senga faveur et libérer ba porte, faveur et pesa distinction, ba distinction la formation na, ba distinction place au tekaka, ba distinction na kata entretien wana, ba distinction na kata rendez-vous wana, ba distinction bien aimé le Seigneur, faveur et pesa ka distinction, ba sélectionner yo, maman bondela, papa bondela, na tangala la, senga faveur, na kata mosala place au salaka, place yoko kene koteka, place yoko kene na babengi, aussi kanyo soko kota kobiba faveur etalisama, batu ba sepela na yo, batu ba linga yo, ba fogolo poto wana, ba peso poso wana, bandi ba mosala na yo, ba sepela na oyo kosala, ba peso mbote na esengo, ba yamba na esengo, faveur ya Nzambe ezala manifeste, peso ko appliquer bobo makila na eso Kristo sikane soko taba bakola, makila de spesa na kata biloko ko lia na biloko ko mela tia makila, ezala kata soko kosala ba course na supermarché, tia makila na kadi, tia makila na kata ba poignée porte na kati, ya isika ko siba ezala interrupteur, ezala kata ascenseur, o belme tia makila esika nyonso, na boîte à lettres tia makila, na
vola mutuka tiama na kitia metro na kitia bis na kitia o bebe esika soko chan makoloko nyata na area bis na station metro tiama kila place bache motambo makila ekitawana place baso lukayo bamona makila place bakaniyo bamona makila place bache bamona makila mutuka na nimero matekela mutuka tiama kila na boîte à lettres na potra ndako na baseme na yo o mama tiama kila na biloko na onyoso ozuta makila makila na Yesu Kristo ezala bongo barrière ezala bongo verrouillage bamona yo te ba accélérer te ba pousser te ba simba te ba kota te ba atteindre kono te ba atteindre amna te appliquer makila likora mos na ngai na appliquer makila likora elonge na ngai na appliquer makila likora baboko na ngai na appliquer makila porta ndako na ngai na appliquer makila ba sebe na ngai na appliquer makila na badosi na ngai nyonso makila gloire à Jésus makila ezala bongo elembo na tonga Yesu Christ Messia au nom puissant de Jésus vous avez le na tonga lela ozoba ndoki nyonso oya yibi eloko na ngai ezala bandoto ezala physiquement oya yiba eloko na ngai spirituellement wo eloko nanga nyonso ebunga na ndako eloko nanga nyonso limwa eloko nanga nyonso bandoki bazwa bayiba ekende na kata ténèbres po basalela ngo nazo bondela na tangalala eloko na ebongwana na moto ebongwana na makala moto na maboko na bango o mama bondela na tangalala eloko ya nyonso ebunga eloko nyonso bazwa na bandoki o bakamata na bandoki bakumba na ténèbres bayiba ngo koyiba babungisa kobungisa balimisa kolimisa na tongala ezala mbongo na yo ezala fongola ezala lamba nzoto ezala foto na yo mama bondela na ngai papa bondela na ngai na tongala eloko na epongwana na maboko na bango ebongwana na makala moto ebongwana na makala moto ebongwana na makala moto nazo bondela na tongala esika nyonso bakumbelo ko na ngai ezala mbongo na kabela bango ezala elamba na kabela moto ezala sapato na kabela moto eloko na ngai nyonso ebunga na ndako o bakumba na pondoki ezala foto na ngai ezala mbongo na ngai ndoki nyonso abotola ndoki nyonso ayiba ndoki nyonso azwa eloko mwasi na ngai eloko abana na ngai eloko na ngai nzoto ezala mbongo na ngai ezala fongola na ngai nazo pondela na tongwalela ebongo na makala moto place okumbi yango place obombi yango na kati ya poche na yo place opombi yango place ochango na kati ya malete na kati ya male na sambeto na samatela ebongo na makala moto ebongo na makala moto mama pondela na ngai papa pondela na ngai na tongwalela nyonso yanga bayiba mbongo na ngabo botola mbongo na ngabo yiba elamba na ngabo zwa fongola na ngabo zwa na kati ya kindoki ebongo na makala moto place botango na kati ya poche place botango na kati ya male place otango na sambeto place okubango na kati ya bonga ebongo na makala moto ebongo na makala moto ezala foto mwasi na ngai ezala foto mobali na ngai ezala foto bana na ngai ebongo na makala moto uyanga eloko ezala sapato na ngai ezala chaussette na ngai sous-vêtement na ngai obo kima nango obo hiba obo limwisa obo pomba na kata bondoki pobo salela ebongo na makala moto lelo ebongo na makala moto place boza nango place bobomba ngo na kata molange na seambeto na kata poche place bokumba mbongo na ngai ebongo na makala moto place botambo na ngai na kata coffre fort na kata banque bata kindoki ebongo na makala moto bongo na kanye fongola na kanye elamba na kanye place ezali na tongwalela na kata bondoke bongo na makala moto na maboko na yo na kata poche na yo na sambeto na yo na kata mbano bongo na makala moto mama bondela papa bondela na tongwalela bongo tinda bongo matanga bongo tinda bongo ya feti elamba ukaberaye sapato kaberaye sakame ukaberaye abomba na kindoke bongo na makala moto mama bondela papa bondela nyoso kaberaye nyoso ebunga na kata ndako chenete ebunga na kata ndako elamba ebunga na kata ndako kisandola ebunga bongo na makala moto bakumbali nyuka liluka no ezakuna bongo na makala moto
epongola makala moto nakata kindoke place bokumba elamba nanga ya zoto elamba mosi nanga bilamba bana nanga ezala suki nanga moto ezala fungura nanga ezala mbongo nanga nakabela bino place bokumba ngo nakata kindoke epongola makala moto epongola makala moto epongola makala moto epongola makala moto epongola onyo so ibanga fongola azonga mbongo akumbana kindoke epongola makala moto tanga kombo na ye tanga kombo na ye grâce à kutabi na tangala na grâce à chambongo na grâce à elabana grâce à sabato na grâce à photo na epongola makala moto epongola makala o bele a télécharge la photo na Facebook a télécharge la photo na yo a zo photo na yo a pata Facebook grâce à kumbango epongola makala moto nanda kwangangai nanda kwambingude epongola makala moto grâce à kundango grâce à kumbango epongola makala moto na tongwalela epongola makala moto o bele endo kono sur joie ayiba yo permis azo yo nini azo yo contrat azo yo dîner azo yo bijou azo yo nini azo yo bakamarage epongola makala moto bondela ranga mama bondela ranga papa na tongwalela epongola makala moto grâce à zanangoe na tongwalela grâce à bombangwe na katali bumuna epongola makala moto akanga ngora loketo epongola makala moto anatangona ekotela epongola makala moto atika ngora katazoko epongola makala moto epongola obeme abomango esika omuntu amona kate esika omuntu komona te na tongwalela kaka paswana epongola makala moto epongola obeme prier avec moi sérieusement na tongwalela makabozo salama epongola makala moto epongola akuma sema sa mobali nayo akuma sema sa bana nayo akuma kobota nayo akuma etwa nayo akuma mukanda nayo epongola akuma mukanda akuma mbongwe akanga mbongoro epongola makala moto na tongwalela gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Au substantif de la tongwalela nzamba décharger na ba stress nzamba décharger na ba inquiétude nzamba décharger na kobanga nzamba décharger na ba rancune nzamba décharger na ba poignon soit déception ba poignon soit trahison kala makambo le kana yo bosa na kate trahison le kana yo bosa na kate déception le kana yo bosa na kate koswana le kana yo bosa na kate rubina limbisa mena bosa na kate. Merci Saint-Esprit de Dieu. Na tongala lozo sanga nzambe a nettoyer a décharger makambo nyonso ezala kola mikumba ezokumba ma na mokongo na yo ozo nzambe décharger na tongala la na inquiétude nyonso na ba souci nyonso na kobanga nyonso ba rancune nyonso ba poids nyonso a déception inutile ba poids nyonso a trahison de kana na tongala la nzambe décharger ngai na molima kobanga décharger ngai na molima souci décharger ngai na molima désespoir décharger ngai na ba pensée négative. Maman pondela na ngai longo papa pondela na ngai longo zamba décharger ngai na ba mauvais souvenir zamba décharger ngai na bandoto mabe bandoto kopanga décharger ngai na mulima kopanga bandoki kopanga liwa décharger ngai oh bimela le Seigneur zamba décharger eza fardo mulima kopanga okobanga nini Jésus Christ Seigneur zamba décharger ngai na mulima kopanga bandoki kopanga ba attaque kopanga bandoto mabe décharger ngai décharger encore na molima souci décharger ngai na ba souvenir décharger ngai na ba déception molima ba déception kala pensée nyonso mauvais souvenir nyonso ya ba déception ya ba trahison wele kana ungana bosa na kate décharger na tongala la mama senga nzamba décharger yo a décharger na tongala la a décharger yo na tongala la a décharger na tongala la ozo ponde la zamba décharger nzamba décharger na tongala la na zala pepele na koma pepele décharger ngai na mikumba le passé décharger ngai na mikumba elekana décharger ngai na makabakala décharger ngai na ba déception elekana décharger ngai ba trahison elekana makamakala eleka décharger na tongala la au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus peut que vous détruire peut que vous casser conséquence ya eloko nyonso ekota na kata vina yo talaki yango kaka pamba kaka miso po metalaki conséquence ekota bimele le Seigneur
oyo kodétruire conséquence image nyonso image piégé yo otalaki na kati ya télévision bitalatala na kati ya portable bitalatala otala eloko batalaka te otala masque ya vaudou otala filme ya mvutema otala bolumbu ya moto ya misala moto ya deuxième monde. Merci Saint-Esprit. Na kati ya vidéo na kati ya télévision na kati ya film na kati ya Facebook tous les images piégées oyo tala obaka Nathalie pamba nzoka nde ezalaki piège bande otalango makambo echangea baconséquence kota o pemela l'éternel ezala bana no batala yango na kati ya badessin animé ezala yo moko otala na kati ya film mystique film ya mvutema film moko ezalaki consacré na monde ya ténèbre yo oparticipe à bongo na kati na yango baconséquence eza fatale sans le savoir na tonga lelo ozopondela ozoba nkolo naki kodétruire baconséquence ya baimage piégé nyonso bafilme nyonso piégé bavidéo piégé nyonso eloko nyonso nga na tala oyo ezalaki lokola piège na kati ya télévision na ngai na kati ya portable na ngai na kati ya Facebook na ngai image nyonso na mona ezala bolumbu ya moto ezala image ya 666 ezala image ya volu masque eloko nyonso na mona nzoka nde ezalaki motamo ekotisa conséquence na kati ya vie na ngai ezala na kati ya bana na ngai nazopondela dala na kombo na Yesu Kristo nazodétruire baconséquence wana na nguya makila bana kodétruire conséquence ekota na kotala yo talaki conséquence ekota na kati ya misu na yo ekota na kati ya santé ekota na kati ya bana na ndako ya libala ozobebisa conséquence image piégé nyonso ya bolumba moto yo mona ya image wana yo monaki ya nyama wana omonaki ya bosangani wana omonaki ya nilité wana omonaki mama pondela na ngai papa pondela na ngai ononso ekotaki nazala ba image piégé na kati ya Facebook na ngai batindela image wana batindela image na WhatsApp otala image bosangani ya bambwa otala image bosangani ya banyama otala image ya bolumbu ya bandeke otala image obeleme makambo ya songi makambo mabe nyonso tala obeleme ya affecta vie na yo ba image piégé nyonso bitalatala TV nazolongola conséquence na kati na nzoto na ngai conséquence na vie ya bana na ngai ya ba dessin animé mama ozolongola ozodétruire au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus peke kopenga na siko demo na nyonso kota esprit nyonso kota na kati ya nzoto na yo esprit nyonso kota na kati ya bana na yo esprit nyonso kota na molimo mobali na yo ekota na molimo mwasi na yo a partir ya ba miziki oyoka miziki ya mvutema miziki ya bato bateka milimo epa ya diable yango nde osepelaki nango ezala miziki ya Congo ya Amérique ya poto ya musicien nyonso ateka milimo ya bato musicien nyonso atravaka bongo na mvutema na lina tibeleme filme nyonso otala olobi filme okitoko nzoka nde filme ya moto ateka milimo ya bato yo olandi yango bemele seigneur baconséquence obina babina ya banzembo ya moto ateka milimo ya bato oyeba banzembo ya moto ateka milimo ya bato oyoka banzembo ya moto ateka milimo ya bato ozalaki fanatique na ye ozalaki idole na ye ateka bato mpo azwa gloire wana ateka bato mpo asala album wana ateka bato mpo asala filme wana ateka bato mpo azwa danse wana danse inspirée par des ténèbres danse inspirée dans le monde cabalistique oyo bina bébé le Seigneur bafilme ya initiation à la sorcellerie bafilme fait avec l'envoûtement bakila bato sopana na filme wana yo tala yango mama bondela na tongalala papa bondela na tongalala ozopenga na esprit de ce kota na kati ya bana na yo esprit de ce kota na kati ya poisi na ngai esprit de ce kota na kati na ngai Jésus nous a donné le pouvoir de marcher sur les serpents sur les scorpions Jésus nous a donné le pouvoir albaki ya mon nom vous chasserez les démons mama bondela na tongalala ozotelema na kombo eleki nguya ozotelema me na kombo ya Yesu ozobankolo azobondela esprit nyonso ekota kati na ngai esprit nyonso ekota kati ya bana na ngai esprit nyonso ekota kati ya mwasi na ngai nazela filme ya moto nyonso asopaki makila ya bato miziki ya moto nyonso asopaki makila ya bato onga na talaki onga na yokaki oekotisa milimo na kati ya nzoto na ngai oekotisa milimo na kati ya ndako na ngai nazobondela na kombo ya Yesu nazopengana nazotelemela nazopengana bapapotela au nom de Jésus Christ papa pondela na kombo na Yesu Kristo ozobengana molimo nyonso ekota pata filme molimo nyonso ekota ya miziki nyonso inspiré par le diable ya
misiki nyonso batekaki makila basopaki pakila makila bato po asala album makila bato esopana po asala nzembo wana makila bato esopana po asala filme wana mama pondela papa pondela bondela nanga mama bondela nanga papa bengana milimo wana bengana milimo ekota bengana bademo bakota na kati ya ndako na yo na kati ya via pana bengana milimo ekota bengana milimo ekota oh beme bengana bademo bakota na muzika mvutema na filme mvutema na tawalela babi malela bemisa bango bemisa milimo wana bemisa bademo wana bemisa milimo wana na kati ya via banana bemisa milimo wana na kati ya nzoto nanga na bemisa milimo wana na kati ya via mostra bemisa yango na kombo na Yesu Kristo bemisa ba esprit ekota milimo ekota na nzoto abana milimo ekota na nzoto amwase milimo ekota na kati ya ndakwe apata chaîne ya télévision apata ba film mama pondela papa pondela milimo za ndakwe milimo za chambre apata film wana apata musique wana bemisa yango lelo milimo epimba na kombo na Yesu milimo epimba na kombo na Yesu na nzoto abana milimo epimba na kombo na Yesu na kata chambre milimo epimba na kombo na Yesu na kata bana na ngai milimo epimba na kombo na Yesu bemisa yango mama bemisa milimo wana bemisa yango oh bemisa to bengala ba esprit me ba kota wana esprit kota wana esprit sirene esprit mvutema esprit bilima esprit bonganga esprit banyoka esprit baloba ekota na film bemisa yango mama bemisa oh bemisa ekota pédophilie milimo ekota wana milimo bondoke milimo lesbienne homosexuelle ekota na film na bemisa yango lelo pas kota bala esprit homosexuelle esprit lesbienne ekota na wana elekana wana esprit adultère ekota na wana elekana wana esprit nyoso alinati esprit magie ekota na bana patona na dessin animé bemisa yango lelo bemisa yango na kombo leso bemisa yango na kombo initiation à la sorcellerie film initiation nyoso ya malédiction ya assassinat ya linati ya pédophile ya lesbienne homosexualité ekota na film na zoto abana bondumba ekota na zoto abana apata chambre bana batalaka ba film bana bakoma bondumba mama bondela papa bondela nanga mama bondela nanga papa na tanga lelo bondumba ekota na tela ba film inceste ekota ki na tela film oh bana ba beba apata ba film bakoma ba homo ba lesbienne sans le savoir qui me ibe kota wana anzela ba film wana na tela dessin animé mama bondela papa bondela bana bazwa kindoke mama bondela nangai papa bondela bemisa milimo wana non te Jésus ozo pondela ozo tsasse ozo pondela ozo nyata au nom puissant de Jésus Christ ma boloko se kiti se barakata chambre na nzoto abana nangai na nzoto mwasi nangai na kata ndako nangai milimo epima lela milimo no sa ténèbres epima na kombo na Yesu au nom de Jésus nazo teloge bino nazo pimisa bino nazo sekue bino nazo bimisa bino na misala na bino bopima selela sans préavis bopima selela na kata nzoto na ngai bopima selela na kata ndako na ngai bopima selela nazo tobana na ngai bopima selela bimisa bilimo homo bilimo no soit lesbianisme et côté libana mama pondela bengana ngona kombo Yesu ba filme nyonso initiation mabina initiation mabina envoûtement mabina nyonso ba transfert bana milimo kota au nom de Jésus de Nazareth Jésus Christ est Seigneur au nom puissant de Jésus pe bana ko établir si ko na katanda kunayo bana ko établir si ko hôtel ya Golgotha bana ko établir hôtel ya Golgotha na chambre bana nayo bana ko établir hôtel ya Golgotha na kata salon nayo bana ko établir bana ko ériger hôtel ya Golgotha ezwa isika evandela katanda kunayo bana ko établir ozo bana ko établir hôtel ya prière hôtel ya louange ya adoration hôtel wana ezala bâti ezala érigé bandala na salon na ngai bandala na chambre na ngai bandala na chambre pana bandala na kati na ngai na érigé hôtel ya Golgotha hôtel ya prière ibana kopera na boto ibana kopera na moi ibana kopera na tongo na kata ndako nga mwinda epela ekufate moto epela ekufate plus jamais na kata ndako na ngai
na kombo na Yesu Kristo Mesia bekanga baporte nyonso bakotelaka balakokanga baporte nyonso na makila baporte bakotaki na basolo bakotaki na bafilme bakotaki na mabina bakotaki na kata pornographie ozokanga bikuke nyonso bayaka na nzela butu na nzela kolia na nzela kobela na nzela barapport sexuel na nzela masolo na nzela koswana kotonga kanga bikuke na nzela makila papa kanga bikuke na nzela telefone kanga bikuke na nzela makila mama na nzela belle famille na nzela voisinage kanga bikuke nyonso balekaka boba kota na ndako na yo uzo barricade uza ko blender nyonso perubi. Il n'y aura pas d'attaque, il n'y aura pas de menaces, il n'y aura pas de contre-attaque, il n'y aura pas de confusion, pas de mort, pas de tragédie, pas de calamité, oh, pas de malaise. Nakata ndaku nangai, nakata moite nangai, nakata bana nangai, tout ira bien nakata mokola lela. Parce que Jésus-Christ est Seigneur. Pebiso basso, le kona motumbo to bongo, gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur. Jésus-Christ de Nazareth. C'était bien moi, votre pasteur missionnaire. Bangi Florent, Tokutami à Bongola Kata, Mboka Mokosi, Paris, Place, Lingomba, Ezalina, Vitry-sur-Seine. Nous allons qu'on a Bongo tous les dimanches à partir de 9h jusqu'à 12h30. Vous allez poster ma coordonnée. Vous allez passer à Kobonde, vous allez poster à Kobonde, la mission El Longo, au Jubongo numéro 06 33 38 75 92 06 33 38 75 92 pasteur Bangi Florent. Tout le monde a des sous la pourquoi la émission to bengi bongo bitumba ya kati mituna pe biano ya makambo lukaka koyeba yoka yango lelo na bitumba oto bunda kana boyini sata na oto bengi bongo bituna biano zala na biso na kati ya mukula lelo nyonso za na posta nango na kati ya mukula lelo bemele Seigneur okuyuka bongo okuyeba pe le pourquoi le parce que ya bitumba na yo ya makambo na yo ozoka bongo répondre na émission ezaka tous les mercredis na 18h pe tous les vendredis na 18h pe tous les lundis à 18h, lundi, vendredi, mercredi à 18h, juste en direct, il y a radio, télévision, pain de soir, tout ça, landa biso, ozoape, oyo, parti, il y a connaissance, et puis tout le monde dit sous, na comment maintenant, la lobby, qui, yus, ma sœur, que j'obis, tout ça, la canapé, sous, chaque, mon collègue, il y a vendredi, après prière, il y a minuit, il y a 1h30, tout ça, tous les vendredis, tout bon de la calocula, tout bon de l'eau, na veille, tous les vendredis, veille spéciale, ce qu'on y va monter, ça, na biso, el longo. Tout le monde a dit pédé sous mon collègue. Jeudi, tout ça rappelle à 12h en direct à radio télévision pédé soir. À 12h, j'ai tout le monde a rappelé sous pourquoi tout le monde est là. Puis mon collègue à samedi sous à 12h, j'ai tout le monde a rappelé quoi tout le monde est mon collègue en direct à radio télévision pédé soir. Nous avons pas la biso papa pour la maman Kati Jokebet papa Kesper pe banda bango basso pe biso basso baladi en direct à radio télévision pédé soir international mon qui m'a tiré qui m'a encore et bondo Kati ya banda ko na biso basso bye bye.